Lipinga lya Eklezia Katoliko lya RDC liye likambamaki na Cardinal Fridolin Ambongo liyambamaki lobi loleki na Congo Brazzaville na President Denis Sassou Nguesso. Basololaki mingi mingi maye matali bozangi bokengi na Kwamouth na Mai Ndombe mpe na Bagata na Kwilu. Bofongwami lobi loleki na Haute Cour militaire na prison centrale ya Makala ya bosambisami bwa mokeli mibeko Edouard Mwangashushu. Na bosambisami boye, Edouard Mwangashushu andimi kozala na mondoki moko mpe masasi na ndako na ye, kasi asakoli ete azwa yango na ndingisa ya ministère ya Interieur. Banzeneneke bayike basakoli ete mboka Mweso eye ezwami na territoire ya Masisi o etuka ya Nord-Kivu ezali kaka na maboko ya batomboki ba M23 sima bondongwani makasi na mampinga ma FARDC lobi loleki, atako basakola bolongwi o bisika biye mposo mibale mileki. Na mobembo azali na bikolo bya Afrika, vice-presidente ya ekolo Amerika Kamala Harris abeti piololo na kopesa maboko na maye matali mayele ma sika to mpe innovation na bikolo bya Afrika biye mpo na ye bizali lobi ya molongo.